et tu de repérer attends sur ma bonne zaka on va me le professeur Lokuta on va na Canada on va na Londres akoya pa ba kuna ba sa commission côté ba cause ça prophétie pour pesa ga bien et pas ça va tindike liyo tant yo que no mona pour no Londres est-ce que quel libalo baba ya prophétie comment libalo la prophétie que tu mobala comment na basi mindele libalo nzamba tinde ko cha mutu pasita na kotika rolinga te et le monde nzamba selinga prière bembe sekui batu bakamwe après ça na créer sur le musu jeudi prochain boya mutu musa ko c'est quoi ora lobité fauger même kolo mukile bando sali comme ndenge salaki ndeko na bana polele baida nzambe te pour rater bien ba wolole ti ba finga faut jouer ba wololi pour rater action tamo ko chabi banane ba sepela bango te alors yo sawa discours échangé alors kolenga ke lambate ça passager kolenga kanzala te soko luki kolia lenga lobita ngo kolemba ko simbisa ona nani nde yango schéma vie ngati na koni na melami nzanza mili katami sa tuté nzanza mili mkona mona ngona baba na kamwa ya pamba na osaka na ko jouer na lokoti ya camion nzanza sikyo na meleki mili ki oseka vimba ki ya nene mili aussi si côté na kati na wana mama na kezi mili ki teke na soma mili ki ba mbwande ya 500 na chana kati c'est mon équipe va tenter dans le pango na tongo dimanche no fonga yelangale voilà français m'a dit oh linza ba senga linza miki na lingala te ozate soko bali passer ko mateti bonga limbisa yo passer ko langa litoi kana tongo na poko ndo fina téléphone tu tsoira mba pembe na bengani yo ngana ko la ta lesi na tongo 17 na boto na ke pesa ngo pe na tindi ke bon na bozongi osakani mitif na kanyi ba petit no tout non zong savoir quoi guerre masi musiso bala mais okute na poko azo ko avant chelo biloko na porte ba voisin ba azo bo mamuninga ba sino mutiro ko ba makako mi ba na sama kolo ta basiria ta ma ape oye pesa sana papa ocho bomba basi somba lobi me boye pona ni yondo bandi salelo basa kisasa te ngaza so ba chelinga na rodia no kwa zolia bien te bon ba tele fufu na otata na nota na ko moko surtout na mwana yo tanga te ko ndena yo kite tamba no ta fu ba taxi mususu olingo lo kwa manzaka de yo ko sawa donc c'est un bout ngaza passer la karaté petit nga mbata na pesi tama mususu te mbata na kitino bibe na kolo beti nga mbata na likamuni o justifier te bagarre après ça yo tubeli nga pe na tubelo comme ça manga ekomeka na oyo te guerre na zaka pena même nga litoi na nga na baka ange ko kota te suka na nga makambalola tika mwasi na linganga moko po bebela ngate na lela nao tala ngapa na ndima satan na Congo za passe satan est de ça ça penza te biso moko ndeto se créer congolais lingi logique na vie na été alingi ko pesa ordre te congolais ta tangi te alingaka ko pesa vie ordre te congolais zaka mwana muke bisika lokumu nde ya lula kota ko lukela mbongo za la calme aboya ko lukema kama minene mena maboko mbongo ezate congolais oni mboko tala na dimeranga na biso Congo ko yango logique to ko kufa foya sima kiyanke ka ko lam kana 3 minutes bando ko mame lali esala meleti ko kufa ko tala non meleti biso to ko tuna de maleo ma ku ko ese beli non tini mbwengi bencha kamadesi ngaba nzalo na lala so na betelo ko piquer crise na bambela na bike sa conjoncture ibala yesko esamso linga basande na linga basa sana comportement bandumba ndeni moi si faut ça le quoi chel on bota bana sisi même comme le quoi chel na oya chaba na pembe oya kolima teti tinde ko je pa yaya ali ite mboya ya ka tu ga somi kasi bino ba comportement na bino bozaka nango obala zo lingo je ba dio ko sana makangu mususu kiaba na libalo mobala botelo pa moi mobali mususu na linga mabala wana te boyo na tindi oboto te na lobinde so oboteli mobali oboteli moi si pa mobali po bino basi bokoma ana mbala mbisatu moko zani ya fiancé moko zani na téléphone oya poto oya kosaka yo na kobengisa yo oya kisaso je sais que tito kobalana ndeto bimi mais oya poto tinda ke mutakala nyoso na ba photo ya kutumba ko kalinga ko kotongola ma tala koto jesko atiaka o te na moni bakisa mususu premier ko la ko na Europe na yiki basa kisasa ko parce que mususu mona papa moko boye pona android pse pona boye kisasa tala na lo mamno vérité bomi chevina kaka déjà mais akuni vous faites sina tela ka ba jane etinda sani likamalo ba betanga motemo ndire sango accident na famille ti tinda sani non yo bande pa jane nzungu na yo yango tini nga loko mais na lola danza kana kamera dite bitambola tambola moi si yemo moi eva mona makamu na lola yemo ko na lola ba luka boy lola na yemo ka
Adam kotambola kana banya. Lion toketi kanga. Ngana tala bato ba 10h 11h te. Botu na ba question dire intero. Yaka na ba 16h45 RMF fufu comme ya fraga. Yaka na fufu balamba tango zo kotaka na mai bosi nzeta fufu nga pe na zo bima. Ba shikito. Orge. Opesa mboto te na ko sauter premier. Ma koko boza mabeka ngana tala kabino. Maloba fufu. Kongala linga muninga na bonga te. Mukate kwa ina mai te. Kwa place mabe ba trahir. Kongala balinga mutabonga te. Na moteka so ba. Place mabe bambe. Na kene ba lokota bazongisa na mafuta ba bambela mutu mususu. Jamais na kuma ba na swa. Ya nani? Mbongo na ngamba onde bimaki. Na lokota ina. Osengi muntu. Yo pepula lokoleka kwado. Pia. Na dama ona na. Atala ba pe na meshabo ya bino ni. Male ngiko. Fioni. Na pesa inga to na ngalungu. Foza misu makasi. Mama na ko sote ndimelanga. Oba kola chel barata pe mabala te. Mususa kola ndumba mabala pe libala alliance ko le kamasi a vierge. Boniko. Lokoti mibali tu balongo makasi nde barata vi. Kolongo ana ba nostalgie. Pasi akuta nango soka beti boko chola bata manasi makuiti. Alingi masanga te likamba pasi nde bombe na sakuiti. Te ya bien. Kola mukila moni apese foti tozo chicheleni. Nyoka talitia. Mwasa tika la ye moko abimena ndenga kusu. Omena mbana tambola mingi boy asakosa okala so bambanda pe pembe tala mbuma yango dame ko tulesa pe ko mona makambo ko changer ko mona bambanda nyonso akata beka mukilebe deux personnes bon place à 100 000 confiance ke bayo mutu no makamba politique on dina saka na l'état biko linza mingi si ko babani pona renyango yo ndaki te felo bité j'ai aucune idée miliki mais tambo na kwango saba mbote tia kimongo balingele semite koyeba kama ko kolonga na sina lamuka na tongo na zi sentina kanga lipekete sentina za na 6 et comme na 13 sentina baby tonga lokete kondi Congo ça na assassinat ouais alors on a pèse bino ba bote belé quand nous sabino bo s'abonner massivement kacha chaîne na biso RT Diamond on nous va te la faire des différents protein awa donc belé ko le besalia belé makambo zawa o to lo bakape donc musique tout au boyebi vraiment beau s'abonner massivement à RT Diamond on est ensemble on vous aime vous avez nous passer tout le gars pété base beau like beaucoup takuta on est ensemble vraiment merci. Shalom, moi c'est le pasteur Francis Tsemi, appelé autrement sans pareil. Vous êtes à Kinshasa, partout ailleurs. Voici un instrument que Dieu nous a accordé, la RTDA. Vous voulez me trouver, vous voulez nous suivre, vous voulez avoir des actualités sur les Gaëls, sur tous les musiciens et en général pour vos publicités, pour votre actualité, pour vos clips, vos images, la promotion que vous voulez faire, contactez RTDA. Tapez RTDA sur YouTube et bientôt sur la TNT. Vous serez bénis, comblés et restez branchés, restez connectés sur RTDA. Shalom la grande famille, c'est votre humble serviteur, apôtre Basile Mukengwa Béni. Vraiment, cette fois-ci, Tozupe Abisso adresse en tant que Bananzame. Nazo recommandé yo chaîne Oyo RTDA. Donc partout place aux alliés, yebake en tant qu'enfant de Dieu, Tozupe adresse. Place au kozwa ba information ya lola à temps réel. Place à tous en problème, à tous en difficulté, on a besoin au calesi de l'Éternel, on a besoin au bak ça implique na foi na yo adresse na biso yango yo RTDA. Alors partout place aux alliés, Bengsa Baba Mekako s'abonner et belé, toujours fonctionner 24 sur 24. Au côté la biso na R sur YouTube, sur Kako Fungoli, au Betika RTDA, au Jubiso directement. Nzambe apambo la chaîne, Nzambe apambo la équipe technique. Alors on a bengi peuple de Dieu, il y a monde entier, tout s'abonner na RTDA et le Seigneur ne manquera jamais à nous bénir. Que mon Dieu vous bénisse. Bonjour chers téléspectateurs et bienvenue sur notre chaîne la RTDA, la chaîne qui vous édifie, la chaîne qui vous parle de la part du Seigneur comme il est écrit dans les Saintes Écritures. Mon peuple sera enseigné par moi-même. Là, avant de commencer, c'est d'abord votre humble servante Mère Dikelo. Je suis là aujourd'hui avec vous dans le cadre de votre émission Je veux savoir. Avant de commencer, je vais vous demander de vous abonner massivement et surtout d'aimer nos émissions. Vous vous abonnez massivement à la chaîne RT Diamond.
tapez RTDA sur YouTube et bientôt sur la TNT. Tout s'abonner na RTDA. Vous serez bénis, bénis. On y mboko. Tala, na dimelanga na biso Kongo ko yango logique to ko kufa. Foya sima. Ki yanke ka. Kolom kana 3 minutes bando ko. Mame lali esala meleti. Okokufa kotala. Non meleti. Biso to tuna de maleo ma kuku ese beli. Nontini mbwengi. Bencha kamadesi. Na ba kwanga na somba kuna na koloba te po boyeba. Ya 100 francs bakata ngona singasuki. Utambandaka. Sunga biso. Misatu boy. Bioka boteleke kolo. Kolambisa d'abord manka muta olamba fakata ndam dépense inutile na bon souci ngola na souci te hein ça AVC mama na pesa fille mo na lopang basi balambi lambelanga kolo na yina mbolongo na gumba na sachet na zaki na fête na limbi ona papier pembe on dirait morgue hein dem mbolongo na linga na fête ngana ataka pecha kumbe pecha na kumbe et puis ndenge na monela ki na ndenge basala ki on dirait ali ki déjà. Mais à coup de vous faites sinon pas de tinda sani les camarades bêtes en moté mon direct sans accident dans la famille qui tinda sani non yo bande pas de nzungu na yo yango tini nga lokolo ngabo sana longo la pena tina c'est ce moté mananga suka pena bi kasi zoate na ko zasko bananga te nga na lambelo ka pamba wana na ko pesa ba moté ti 10 na ko sako ça le premier école. Once qu'on a bien sûr nous on a landé na ese après na CMS manoloba omoni yo oza lauréat na école yo nzamba ko sungo ko faire ba ça ba pela ba professeur ba pasteur mama wana na ko sakolela otikeli nga fufu nanga sa o toucher na ko sakelo nyonso na ko beta ta mobile na yo ko simba ete mwana malamu omoni sko to zone kabilo ba pasteur bo mama bala ba bana yebisi yo ndenge na saleli bana ataka na kwesa ko tumikate na misa batu na lokota bona kana so yo kate ya maya Amilai wana masango. Kongala linga muninga na bonga te. Mukate kwa ina mai te. Kwa place mabe ba trahir. Kongala balinga mutabonga te. Na moteka so place mabe bambe. Na kene ba lokota bazungu sana mafuta ba bambela mutu mususu. Jamais na kuma bana swa. Ya nani? Mbongo na ngabo onde bimaki. Na lokota ina. Osengi muntu. Yo pepula lokoleka kwado. Pia. Na dama ona na. Atala ba pe na meshabo ya binoni. Malem fioni na pesa inga tuna ngalungu foza misu makasi RDC yeba batutu babongi balika na passe la plupart ba congolais balinko dukate passe à 3 jours akimitika papa passer tala na ngaba mekinga na famille te bolole na bana polele so to landel be mo ali passe ni donc ngaba nzalo na lala so na betelo ko piquer crise na bambela na bika za conjoncture ngane bakaki na za bien na tel lobby na komi difficulté fi babengani na compagnie na ke na la linzal mais lobby na komi te na faute période ndesa ya mabe na c'est la temps ko changer coach ni kana za réserve na coach na titulaire na ko cha est-ce que batutu bakanga photo ya match ba chabi ba kota la match na suka ba chabi te boniko foye ba shema biso ba o na lenga kate ngapo te yanga fo zala yo ga otea te ngako otea ngana otaona te ngana no bana na oteoka oh zana ba bloquer na tena sena aventurer ba blokanga wa collègue no lo bano mama polo bananga ke za mfutema ça passe ngata na moni mwana 6 na ko menteke za mfutema période ya vieux joie karo oyebi makambezore kana mutema mutute to mona ba fille ba chel ba sala ngone sengote passe ya nzala zo la ko beta lisolo libanda te na lo bano polele o mona mwasa na zandumba asali ndumba na sengote nzala na ndako na bango ko panza lisolo libanda te mama na ko sote ndimelanga o ba kola chel barata pe mabala te mususa kola ndumba mabala pe libala alliance ko le commence à vierge boniko lokoti mibali tu balongo makasi nde barata vi kolango wana ba nostalgie pasi akuta nango soka beti boko chola bata mana sima kwiti alingi masanga te likamba pasi nde bomba na sa kwiti te ya bien kola mukila moni apese foti tozo chicheleni kasi wa musala bilo ba pasteur ngana yebisi yo polele yango yebisi yo kaka yebisi na consolation yaya bikamane kolongwa te dossier tyangambe liboso bomango o tu baleka piaka ba récupérer ta esa mulai bato ba 60 ba récupérer agi boyo muta 40 zoli na 30 toke pour rater bien te ba wolole ti ba finga faut jouer ba wololi pour rater action tamo ko chabi banane ba osepela bango te alors yo sawa discours échangé alors voilà comportement vrai congolais na yebisi yo ngana te aka na fufulai
nga jamais na mona faute ba pire faute ne bembe wa zo tala biso tu ba débutant nani yaki na nani feti na yo to kanga loboko misu na yo tamba kwa sa imbongo salaki kokuta na mesa manga kominga ngambo pe ba congolais ça lo ça o ça tala na pesa ba piste tambola na positif ko mona résultat ba terre biso ni l'église les 25 na les premiers ba bo sambela makasi satabo marabat ko ba tsanaki na kuiti ba salaki ndumba ba kufaki alors na ba teri ba sakana moninga na tala na bangue différent nga na tala ba 10h 11h te bo tuna ba question dire intero ya na ba 16h45 RMF fufu comme ya fraga ya na fufu balamba tango zo kotaka na mai bo simi nzeta fufu nga pe na zo bima ba shikito orge o pesa mbote te na ko sauter premier ma koko bo sa mabeka nga na tala ka bino maloba fufu ando si baba na lopango nde na lingi bango ko ba G oya koli ko mwana ba voisin ya ko kana tumba koyeba na iri nde kuta fraga na mwa dia bar poto na sauver butu na simbi awa yo sala yebanga aba otelo sali samblo au final te ngaza so ba chelinga na rodia no kwa zoli ya bien te bon ba tele fufu na otata na ko moko surtout na mwana yo tanga te ko nde na yo kite tamba no ta fu ba baxi mususu olingolo kwa manzaka de yo ko sawa donc 7e bout nga ocha 9 bout po muso tuna olia kapenda combien de bout esenga bina boya kotika pomko na kozana nzala na kolota ngo mingi nangaka fuiti na mutu na ngati na za libre nga to nya fubu po so ngana resone nzala oya anasirisaki ana za l'aise ona tikaki motema AVC oza perte akobera AVC nga Charles tara mama zalo kola nga naka na susi na vite po na senga ngote na yako ya kokola na ngeza kolia te nzambe nda kolisanga na biso so bani na mama na taka naka ne kilate nga tu eza vrai ona kosote na bonga te mafu na force na place na suki yangani babusha kutu ya damu moko lokoti moko bango différent mutu liboso muso na sima na kosi alors batana manzela moko alors batana manzela moko kendo liama akonga mangana kota damu na kosi schéma on peut se ba cours complet yo kanga na te technique de guerre kolenga kelamba te eza passager kolenga kanzala te soko luki kolia lenga lobi tango kolemba ko simbisa ona nani nde yango schéma vie so zo comprendre nga ate ya yo bien ako sote kolenga sol biloko o banga soso na moto pona sol tanto musine bela kité plus forme na ko sote tala liandunda ba wolo mo leki na petit matame ko bima na tongo soko imaka ngalo ko la ni ba te pas les kambongo tala soko lingi ya vérité ko sala laisse ata bazo wolola o mona kimia soko lingi mo ba na vérité ata bola ima tembela mai na maloba misa to ko biso mona kama etondi mabako mobalo linga te bola ine toko o toko be ponche na loba na yo mais libalo famille ba puyer po bala po banga bénéficier na mbongo to mona na jeep na motema mal à l'aise na bala po mama linga mais na zangi kimia awa mobali ta bambana mais so bogeta les français $2000 yo ka famille tikala manda umela wa onyoko ma kubata na ko sote yo moninga na zaka libre nga motema na zaka pena même nga litoi na nga na baka ange ko kota te siko na nga makamba lola tika mwasi na nga linganga moko pe bebela nga te na lela nao yo ka mutabu samsa lela nana donc bolota nzambe bien tozela nzambe lobelote révéler nga makambo susi ya libala tika nga na nga ko tia nga ta litoi te bonsoir révéler ma adamu ye wana ba révéler Eva lola beba te ebeba akamisa tu na lola est-ce que bien fidélité adam banda depuis lol sa camarade mo kotika mwasi ye moko sata mone ko telengana ko bebi sete ndengeni soki adam nefa bazaka loboko na linza nde ba teli toy to li ambuma ta ko tamboka na mwasi ko ba ko sa mwasi na misu na okondima ke ba oza lokuta mbuma bisa so to li ati to li oku leka mais na lola daza kana camarade te bitambola tambola mwasi ye moko moi eva mona makamu na lola ye moko na lola baluka boy lola na ye moko adam ko tambola kana banya lion toketi kanga ololuka nini nyoka talitia mwasi atikalaka ye moko abimena ndenga kusu omena ombana atambolaka mingi boye asakosa okala so bambanda pe pembe tala mbuma yango dame kotuliesa pe komona makambo ekochange komona bambanda nyonso
akata beka mokili baby 2 personnes bon place à 100 000 confiance ke bayo allez biso aussi bio maman pasteur John Nakati kengela bana musinu là ina nzungu tokantima seki pasteur John affaire bibala bala ba pasteur en tout cas nga bo basenga na ko lisute maman na biso te ozate soko bali passer ko mateti bonga limbisa yo passer ko langa litoyi ka na tongo na poko ndo fina telefone tu tsoyi na pembe na bengani yo ngana ko lata lesi na tongo 17 na boto na ke pesango pe na tindiki oke mbongo na bozongsi osakani mitif na kanyi ba petit no tout non mo zongsa balo kwa guerre donc on ngoye biso ke za autorisé par alobi eza autorisé te na pesi forme na nga na lingaka kaka te nga za passer à karaté pe dinga mbata na pesi tama mususu te mbata na kitino na bibe na kolo be tinga mbata na likamuni o justifier te bagarre après ça YouTube linga pe na tubelo comme ça manga e komeka na oyo te guerre c'est ça na biso polele mama so ngeo resi na libala zaka na batandro so mobala lingela ko avant pour tula te oyaki ndenga lingaki tango boti bana o lâcher okoti na koteka na baselo balopangu okoti na timela mama kasi za rappel faute na binoti alobi yo mbongo no ya mwasi etali mobali te bo etali na mobala ko peso 2000 francs yeba ndengo ko trier zazo za na 4 300 francs na wenza mate chaka na mutu mwasi mususu bala me okute na poko aza kochelo avant chelo biloko na porte ba voisin azo boma muninga basi na mutu ko ba makako mi na sama kolo ta basiria ta ma ape oye pesa sana papa ocho bomba basi somba lobi me boye pona nini yondo bandi salelo basa kisasa kantino ngana mona kilo bine balongole mwana na nya ozochela ngama ya fufu ma maboko talo bike me okay aboni be konde so basi wana na ndaka bango te o reprocher ya bande se ndoko bandi salelo fo libala yesko samso linga basa ndeni na ndaka basi sa na comportement bandumba ndeni moi si faut ça le quoi chel obota bana sisi na makambo kwa chel na oya chaba na pembe oya kolima teti tinde congé pa yaya alingite mboya ya ka tu ga somi le phénomène na ici bana bebisa bana ko tinda bana congé pa bato yebi servant bana peso ba kola pasteur ba yo tangelo to ando selo bana rentrer tika ngana loba ke bana bitinda tinda olobi mabete mais na je so polele boy bitinda tina ko tina pa n'importe qui te na ko tina pa bato ngana yebi libala fo moi si to sa mobile bolinga kata ba bala kabino bato sa kabino me mibalité mabale belé ba sango na kisasa liba bibala bala olandi kitoka moi si comportement mabe olandi kotanga moi si nzoka bagage ko respecter ndako yebite moi si mombobali ko ko tsora kina bandiko no propre oya yeso ba yeba se penanda oya yo ba liba na yebi ba sebele biso beto yebi mbale belé ya mona lobite ba tendre so kotina wana bozambe kasi bino ba comportement na bino bozaka nango obala zo lingo je ba dio kozana makangu mususu keba na libalo mobala botelo pa moi mobali mususu na linga mabala wana te boyo na tindi oboto te na lobi nde soko boteli mobali oboteli mwasi pa mobali po bino basi bokoma ana mbala misatu moko zani ya fiancé moko zani na téléphone oya poto oya kosaka yo na kobengisa yo oya kisasa je pseke tito kobalana nde tobimi ma oya poto tindela ke mutakala nyonso na bafoto ya kotumba kokalinga lokwa kotongola ma tala koto yesko atuyaka oyo te namoni bakisa mosusu po amina kolako na Europe nayebi basi ya kisasa ko parceke mosusu mona papa moko boye mpo na android mpe mpo na boye kisasa tala naloba mino vérité ya bomitie vi na kaka tomitie papa yango naloba na yo tomitie vi na kaka okomona comportement bomema oyo eza yango te bokoregretaka après naloba no vérité après 10 à 7 ans okomona badega na kisasa eloko nyonso mabe efutaka mabe tambola zala no kutu piaka texte ata galette zala na mobali moko ate bokembaka bayebaka eza ye moko na bolinga bomoko ate bopriaka te nzambe kotindika mapamboli ya mpo bolingai na vérité oyo lokuta mobali azokosa mwasi azokosa mobali akomi piaka bando ozongela banimero akala oyo apesaka mbongo na nostalgie nakozwa ta crédit te nakosenga crédit ti bokuta na bimino mbala moko akabelo $10 mobali ayebi te okati okuti pa mama nzoka pa sheri akala mpo nini oyo asiko azokweya mobali ape mikolo oyo aza na yo mama loba na bango wana oyebi akomi ozongela oyo akala bakutani na bar abimi bozokotisa bapoto donc na bino congolais tala nga mpona ndima satan na congo eza pasi satan na rdc aza mpenza te biso moko nde tose créé congolais alingi logique na vie na ye te alingi kopesa ordre te congolais ata atangi te alingaka kopesa vie ordre te congolais azalaka mwana moke bisika lokumu nde ya lula kota kolukela mbongo azala calme aboya koluka makambo minene me na maboko mbongo eza te
Congolais ni kofandela masolo bato abalo ndira beta bal. Comment on kofandela masolo ba joueur pour na salaire? Atu chaque 1 million. Vite na imana na tiki na zoka souci à Barça na Real. Ah ba polinga na kolia te na leki te jedi. Na leki made. O leki ata lisuma. Non comment na niveau ngai penza. Loko la Barça polinga kokoka te. Ah le binenge soki ngai hein. Zaka na souci ko luka viboye. Que masolo bala baninga. Congolais ça na retard moko. Yo to na tela ka DC ba jeune congolais. Obike na mona ko ndele ba komi maboma sa basimba kisi. Nga na tela ka pena bime bato ba musika. Nga salamela ngate. Tina kola Dieu m'attend parler. Te nzamba zabi azo lokum. Nga na za jamais na kina ceux qui s'en fait zangi na poche. Na zanga muyibite mais na cascadeur. Na tambola ba makolo. Pourtant si na kolonga tant si pour matete gare centrale makolo le retour. Pendant ça combien? Même pas 5 $. Tato 5 000 francs. Dans la bimi nango. Mais na zo nango na esengo moko tant na ko commencer on a 1 000 francs, 2500, 2000 souka. On a reçu nango répartition ko lia nanga pe 3000 na lali zo mona ke ndo mutabongi. Depuis que équilibre ça, l'obisson na la muki, misuga, cop. Ganza bi seda ta. Nzamba tete wa challenger. Yango pona yango makamba pona. Nga. Na fa na makabeza mutu na makoro. Pona ko prier. Mutamukila za ko langa. Vedette te kingandi te. Na bando ko lula ko le prier na ngabutu. Pa ka benga mulinga masang. Umela! Non. Na comme ça jamais muto comme il faut. Wana trahir vinanga. Nga ta bandeko soko yedenga merci. Oyedenga te kitoko. Nga moko challenger. Donc moninga na céda jamais. Nga na koko esprit na kufa pauvre mais non est. Kena za bitambo tamba bisenga senga na lia kama na ko cholama. Jamais na sala. On a biso vérité. Tala. Na za vrai bar poto. Wa yebi ayebi. Nga na laba libanda na Congo na nga moko. Na lana ba libanda ba lambi na ba wenzelo ba kangi na butu na bola na wenzi. Tongo na lamuki na kesu kop. Mboka na ebite. Na kwa na baba Congo ba mwanda ba wapi. Na ba noa na kende ba nzela mai. Nda na koma baba ndundu ba nyoki ba lokoro ba kota kiri kuna ba inongo nga. Challenger ba mbanda ka ba sekri wenzi. Na kende ti ba bokote. Ti ba lomela. Nda na kende ti ba baba ngoni mboka ngoni sina iba sina ba. Na itoko ville. Na ba kota ba nini kuna kota bwende. Bokungwike. Challenger la tala. Oza mona bagarre ngaso na bongite nzamba nganite ngamo ka chance yate. Na mama na taka. Ngala na kolo kwa na kisasa te. Azane loko te afandi azo kande ko cha mwasi semi na pasa ndo tala lipa na ngeo sawa. Kwa kosa ba mama ba ndoke kimkolo. Mera achora kipa mwana nganga. O nani asalero zongi sera ye. O bambela ka ba mama ko ba kinde. Boko bonga ndenge ni bashana kisasa. Na te opolele. Bashana kisasa ba lingi so te ki faire na ndako abimi na kwa moni filo kwa bino pecho nganga te so ma chicler. Mais je sais pas où faut faire le kimai. Or la famille maman c'est non. To lukata e kolomoka. Ah maman na kozambongo wapi? Na ibi faire ba repasser rakete. Akele salibana na kosa andira ta mana chiffonnage apa. Tala ba congolais na kosote yokanga. On lobby na kantina lobby. Bolingi bino moko te bo chefi na bino embrouillement. Congo so pacifique ordre même na sans fra salité okokoma mutu lobby. Congo na yebso na yebi. Na telengana na Congo na lela awe ya banzala mais na beta ka kalkite ti na zo sala ayebinga e ko simba e simbi pe na bongi te me couleur de mon bino boye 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 yeba loko so bonga congolais motema moto na comparaison na comparanga na mututa o zale ke bongi kende wolo ngana za ya moni so za na humilité o mona lipe ko ya li papa abeta ka tolote mais ça peut abeta ka tolo bateka ke noki il peut pas te bandango fidèle faire ça net fidèle motiembo na poche pour me ça ina akodoka na douche soko ngindi sundanga na sama na sambe kendo so ba sapato bokende loingi elle repoya na zo selwa il papa mona li papa na beta tara na ibiter Pasteur John umela yo ka prophétie que mais yo za mosel na nzambe est-ce que nzambe soit révélé lo mo lango yebsani so ki a révélé nga na ko yebisa yo mais à chaque jour te tala ngaso nzamba selinga mardi mais pas dit que comme jeudi vendredi te na kotika ko lingate eloko mo nzamba selinga prière boye bembe sekui batu bakamwe apesa na créer eloko musu jeudi prochain boya mutu musa ko sekwa ora lobité foger même kolo mukile bando sali comme ndenge salaki ndeko na bana polele baida nzambe te yango ba pasteur lelo ba mo ko sabiso yango na lobisi yo ba ba kosa ka ba kosa et te de représenter musu ba bonzaka ko ba melo pe professeur lokuta
okobana na Canada okobana na Londres akoya pa kuna basala commission koto bakosi eza prophétie po opesaka bien ye pasa batindikeli yo ntango yo okende omona mpo no Londres est ce que okeya libala babaki ya prophétie comment libala ya prophétie okekuta mobala koma na basi ya mindele libala nzambe atindi ekotisa motu mpasi te balandi mbongo ye mpo olandi mbongo bokutani bokwei na pula mais libala ya sire okokuta na mobali moko oyo nzambe atiaki ke ndenge na bosembo ye tala naoke mpo na dévoile te naoloba nao kaka naoloba nao kaka linga nzambe na vérité tambola ndenge aza na yo sepela na oyo ozozwa okomona clair lobi nga kobanda 1000 francs ti likolo nyonso ezali mbongo nabimi na 1000 francs naobeta liso teke na apiaka soki ekokia kolia te mpo otimbelake na apiaka omonaka tour monake mpa bandeko na biso pembeni kofutala bango nakosa kotala bango nzoka na ye na nzala boza ya bien bakolamba batyelinga na dame tiki yango 3000 na zwi nonga kute bakomisanga na arabis mpo bamatanga transport na ye na nzala makolo bongo moi ekuta makasi na ye makolo tokomi pokwa nazala kotonda na bonheur ya 3000 na matabisi naovoyage nakende kolika libanda ya edes ozomemanga lokola na ngola bo omatanga taxi nde naki ya ngola tikanga banzela katikati na ngai namonaki sasa mpe kala nakotonda namona no makongo yango nakobeta lisolo ya kongo ndeli naleki na nsima balabala nini te donc objectif ya makolo nde yango wana ndenge ngai nakolaki mpo na kobomba difficulté wana so natamboli kope esimbi te ntango nakozonga palelelo kolamba ti 21 pa bandeko kidiba na koti masolo pa babi tike botikala malamu ntango nabaluka bo esauve ntango nakoma na ndako manka so ekuti ngai na nzala te oyo ya ndako ebatami ekomisinga so lobi 3000 egere nga anatanda naoke cope nespere kokita na koza motema moto te ndenge nakoleli nayebi kogere nga nzambe alingaka moto atosambeli te pesa ye valeur katiako na mokili alingaka moto asedaka te nzala moke bomoni nga nazokemba anganga nzambe akotala napesi moto oyo nzoto aosambwisa ngo na bilela lelo bazobeta bango masolo bango mpe babonga te ya kokanga motema te lokola baninga zoba mais yango ekomi nde comportement na bilo bapasteur kolela aire nyonso yango nalobi balelaka na bao boyebi ozotuna ebele ondire paster akosi yo na promese ya libala nayebi te so paster akosi yo me ngai soki ake bapasta bazaka bapasta esimba te aza motu paster mpo kosi eloko malamu ya mabe te atikaka bote ngai na soki ake olia mabe awa mboko nga tina koli na melamila nzanza miliki ata misatu te linzanza miliki mokona mona ngo na baba na kamwa ya pamba naosaka nango lokola joue na lokoti ya camion linzanza sike okanga na meleki miliki oseka vimbaki ayi minene miliki naotambola ngo mama nakezoma miliki te nasoma miliki ya bambwa nde ya 500 na tia na kati so namoniki bato batondi na lopango na ntongo dimanche nofungaka yelanga le voilà français mati basenga linzala mingi na lingala te oza na valeur te yaka na le bakitango bebu ntango nafungonika bepuf ntango natoki boye natie oko bavoisin mosika nzoka nde ya 200 oyo ba 200 ya zandu nakangisi yango 6 natie na sachet epi lokola budget na lokoti na lutu moko ya pembe nakoti na kati ondire euti na kati oyo bageo te yoko lopombaka bafo yango bakomotuna makambo ya politike onde nasaka na leta bikwali nzanza mingi siko babani mpo na renyango yo ndaki te felobi te aucune idée miliki mais ntango wana kwango oza bambote ti ya kimongo balingele esemi te okoyeba nzamba pambola merci beaucoup pasteur John chers téléspectateurs wana tokomi déjà na suka ya émission na biso je vais savoir. Je vous rappelle qu'Ezaki présenté par Ngamoko Merdi Kelo. Et avant de vous laisser, je vais vous demander de vous abonner massivement à notre chaîne RTDA Monde et surtout de liker nos émissions. Parce que là, je vous rassure que ça a l'air moko kaka tozora na part na bino. Alors là, je vous laisse déjà et on se retrouve à la prochaine. Bye. Les origines. Les 7 jours de la création. Genèse chapitre 1. Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. La terre était informe et toute nue. Les ténèbres couvraient la face de l'abîme, et l'Esprit de Dieu était porté sur les eaux. Or Dieu dit que la lumière soit faite. Et la lumière fut faite. Dieu vit que la lumière était bonne, et il sépara la lumière d'avec les ténèbres. Il donna à la lumière le nom de jour et aux ténèbres le nom de nuit.
et du soir et du matin se fit le premier jour. Dieu dit aussi que le firmament soit fait au milieu des eaux et qu'il sépare les eaux d'avec les eaux. Et Dieu fit le firmament. Et il sépara les eaux qui étaient sous le firmament de celles qui étaient au-dessus du firmament. Ouais, alors on a fait une boîte de belé quand nous sommes s'abonner massivement. Quand la chaîne a vu sur RT Diamond, on nous a battu là pour être différent pour une awa. Donc belé pour le besalia, belé ma kambizawa autre barapé. Donc musique tout au boyebi. Vraiment beau s'abonner massivement à RT Diamond, on est ensemble. On vous aime, vous avez nous passer tout le gars pété. Bas, beau like beaucoup takuta, on est ensemble. Vraiment merci. Shalom, moi c'est le pasteur Francis Tsemi, appelé autrement Sans Pareil. Vous êtes à Kinshasa, partout ailleurs. Voici un instrument que Dieu nous a accordé, la RTDIA. Vous voulez me trouver, vous voulez nous suivre, vous voulez avoir des actualités sur les Gaëls, sur tous les musiciens et en général pour vos publicités, pour votre actualité, pour vos clips, vos images, la promotion que vous voulez faire, contactez RTDIA. Tapez RTDIA sur YouTube et bientôt sur la TNT. Vous serez bénis, comblés et restez branchés, restez connectés sur RTDIA. Shalom la grande famille, c'est votre humble serviteur, apôtre Basile Mukengwa Béni. Vraiment, cette fois-ci, to jupe abiso adresse en tant que bananzame. Nazo recommandé yo chaîne Oyo RTDA. Donc partout place aux alliés, yeba que en tant qu'enfant de Dieu, to jupe adresse. Place au kozwa ba information ya lola à temps réel. Place à tous en a problème, à tous en difficulté, on a besoin au calendrier de l'Éternel, on a besoin au bac ça implique na foi na yo adresse na biso yango yo RTDA. Alors partout place aux alliés, ben ça baba mekako s'abonner et belé, toujours fonctionner 24 heures sur 24. Au côté la biso na R nyonso sur YouTube, so kako fungoli au betika RTDA au jibiso directement. Nzambe apambola chaîne, Nzambe apambola équipe technique. Alors on a bengi peuple de Dieu, il y a monde entier, tout s'abonner na RTDA et le Seigneur ne manquera jamais à nous bénir. Que mon Dieu vous bénisse.